Balingami bandeko, toyebi histoire malamu ya Esther. Toyebi mingi makambo ya Esther, mais tokotaka na mozindo ya likambo ya mama Esther. Histoire ya Esther soki obandi na 1 eza polele, okoyeba mozindo, mpe soki Molimo Mosantu esungi yo, okokota kati na ba revelation oyo ebombami na mokanda ya Esther. Esther azalaki mwana moko etike, azalaki na ba parents te, papa te, mama te, ba parents ne bakufaki deja na guerre, na guerre ya oyo ba Babyloniens babandaki komema ba Israelites, ba Yuda. Alleluia. Atikalaki na mwana ya ndeko ya papa na ye, elakisaki atikalaki na mwana ya tata leki na ye to ya tata kulutu na ye, place wana ba distinguer te, quasi ndeko na ye lisusu. Atikalaki na cousin na ye. Cousin na ye wana pe azalaki na bandeko te. Seli bango mibale batikalaki moko na tata mosusu, moko na tata mosusu, batikalaki bango mibale. Sikoyo wana lokola azalaki mokolo, azwi leki na ye ya moke, abandi obokola ye lokola mwana na ye. Haleluya! Oyo nde ezalaki Mardosie oyo abokolaki Estere. Awa ezalaki na moto moko ya mabe abandaki kolinga Bayuda te, mpo awa Bayuda bazalaki na mboka na bango te. Aleluya! Bazalaki na Babilone, esika bamemaki bango na mowumbu, na mboka ya Suze, esika Bayuda oyo bazalaki ebele. Kasi Amani, moko ya moto ya mboka wana, abandaki kolinga Bayuda ata moke te. Eloko nini oyo ye aboyelaki Bayuda? Aleluya! Aboyaki Bayuda mpo na vie ya prière. Aboyaki Bayuda mpo bazalaki bato ya kotambola kotosa Nzambe. Aleluya! Aboyaki Bayuda mpo te Bayuda babandaki kofukamela bikeko te. Mitindo nyonso ya mboka na bango oyo ezali ya mabe, Bayuda babandaki kotosa yango te. Bango babandaki kotosa mibeko ya Nzambe ya bomoi. Aleluya! Bakangamaki na Nzambe ya bakoko na bango. Bango babandaki ntango nyonso kotanga Nzambe ya koko na bango Moize, Nzambe ya koko na bango Abrahame, Jakobe. Babandaki kotindamela mibeko ya Nzambe na bango. Baboyaki kotosa mibeko ya mboka wana. Aleluya! Yango tata oyo Amani motema mabe lokola azalaki oyo azalaki kolanda mokonzi Xerxes, aye kozwa motindo ete nakokotisa mbongo ebele na kesi ya leta soki botikeli nga motindo nabomisa Bayuda nyonso. Abomisa bapaya Bayuda nyonso balaki na mboka na bango. Akomi mokanda wana mpe eke mpe pa mokonzi, mokonzi mpe asigne. Mokanda wana etamboli na bamboka nyonso ya Suze, mpo Suze eyalaki vile monene, lokola tokoloba lokola Luanda. Sikoyo etamboli na bakartie nyonso ya Luanda, ete na mokolo boye, na ngonga boye, biso nyonso tokobima. Esika nyonso yo omoni Moyuda, boma ye, azala mwana, azala mokolo, azala mobange, esengeli akufa. Mokanda wana etamboli, aleluya, mpo baboma Bayuda. Kasi mokanda wana ntango ekomi na maboko ya Mardosie, Mardosie oyo azalaki kobokola Estere, esali ye mpasi. Alongoli bilamba, alati saki, abandi kolela. Mpe Bayuda nyonso ntango bayoki sango wana, bazalaki na mboka Suze, Balongoli basaki, toyoki yango malamu lolenge totangi, balongoli bilamba na bango, balati basaki, bakomi mawa mawa, bakomi kolala likolo ya putulu, putulu ya poussière. Soki bapakoli poussière, omoni soki opelisi makala poussière wana pembe, yango bapakolaki na basaki, bakomi komilalisa nzala, bakomi kolela epai ya Nzambe ya bomoi, po te bomoi na bango esuki. Bongo bakokimela susu wapi? Baza na kati ya mboka mowumbu. Bongo mboka yango esika oyo bakangi bango, balingi baboma bango, se bapesi mikanda bato. Aleluya! Kasi Mardosi alobi, Nakende epai ya ndeko na ngai. Ntango mosusu ezali bongo yango mokonzi aponaki ye akoka kozala mwasi ya mokonzi, mpo un jour likambo oyo ekokoma, abikisa libota na ye. Aleluya! Akeyi. Sikoyo lokola alataki saki akoki kokota na ndako ya mokonzi te. Avandi na porte. Bato oyo babandaki kokengela mama mokonzi Estere bamoni ye. Bayebi ke wana aza ndeko Ester. Bake koyebisa mama Ester ke Mardoche aza na porte alati basaki. Toyebi likambo azali nango te, azokolela. Ester azwi bilamba, atindi bapesa Mardoche alata. Alleluia. Mardoche aboyi kolata. Ester amitungisi, atindi lisusu bato bakende kotuna ye likambo nini. Mpo Ester ayebaki likambo moko te. Mardoche ayebisi ye makambo nyonso ezokoleka. Bake koyebisa Ester. Yoka reponse Ester. Alobi nini? Asali deja un mois mokonzi abengisaka ngai te. Mpo nakota epai ya mokonzi fo abengisa ngai. Soki abengisi yo te, mobeko eyebani, ozala mwasi, ozala mobali, ozala nani, soki okoti na lolenge na yo, kombo na yo kokufa. Loba mokonzi atandela yo nzete wana obiki. Aleluya. Soki batandoli yo nzete te, okokufa. Ester azongisi maloba wana epa Mardosi. Mardosi azongisi maloba na ye. Akanisa te ke ye lokola aza na palais du peuple, na palais ya kimokonzi, na kiti ya kimokonzi nde ye akobika. Ntango mosusu Nzambe akosala grâce ya Baisraele nyonso, ya Bayuda nyonso babika lolenge mosusu, kasi ye akozala suka ya libota na ye. Aleluya! Akozala suka mpo na nini? Mpo ye moto asuka atikala na libota na ye. Ye atikala ye moko, leki te, yaya te, mama te, papa te, noko te. Ntango ye akozala suka ya libota na ye ntango bakoboma Bayuda. Tango mosusu Nzambe asalaki grâce wana akoma mama mokonzi mpo likambo ya boye ye abikisa libota na ye. Aleluya! Yango mama, likambo oyo yo na ngai mama kofukama, toza kati na lisanga oyo, toyebi te soki Nzambe asangisaki biso tozala groupe oyo ya kofukama, ya kobondela, ya kolela mpo na likambo moko ezali koya na liboso. Toyebi te mama na ngai, moninga na ngai, ndeko na ngai, nini ememaki biso mpo toya kosala groupe oyo, mpo tondima kokota na groupe oyo, mpo tondima kolamukaka na chaque 9 heures, mpo toyeba kofukamela Nzambe, kotonda Nzambe, mpo toyeba kolela na Nzambe mpo na likambo songolo ezali koya liboso. Totelema, tobondela. Mama, Nzambe amemi yo pamba te na groupe oyo. Ndeko na ngai, Nzambe amemi yo pamba te na lisanga oyo. Ezali na makambo oyo Nzambe ayebi, mpo ye ayebaka nyonso, so ayeba nyonso eza liboso na biso. Yango asangisaki biso awa. Sujet na ngai nini ya mokolo na lelo? Tobondela mpo na mboka na biso Angola. Tobondela mpo na bandeko na biso. Tobondela mpo na bana na biso. Tobondela mpo na bamama, batata na biso. Tobondela mpo na peuple angolais. Biso tokobondela mpo na Mpela te. Tokobondela mpo na Kaza-C te. Tokobondela mpo na Unita te. Kasi biso tozobondela mpo na peuple angolais. Haleluya! Yango nde libondeli na ngai. Oyebi te soki Nzambe amemaki yo na groupe oyo mpo na sujet moko ya boye. Lelo oyo peuple angolais eza na danger. Lelo oyo monde ya tenebre ezobongisa makambo ya minene mpo na peuple angolais. Bongo yo mwana na Nzambe, nini esengeli kosala mpo na biso? Bamama na ngai, tomoni awa Esther azalaki mama mokonzi, azalaki nde na tata te, azalaki nde na mama te, azalaki na leki te, na yaya te. Likambo boye bokoloba, ah mafu, nakobondela na ngai te, soki bakokufa bakufa, po papa na ngai aza te, mama na ngai aza te, leki na ngai aza te, yaya na ngai aza te, nakobondela mpo na nani? Hein? Eza na bato oyo baza lelo bakoma na poto, babwangana mabota na bango, babwangana bandeko na bango, babwangana bato ya bamboka na bango mpo bakoma na poto. Naza na mobali na nga, naza na bana na nga, nakokanisa susu nini? Bango batikali kuna, etali bango soki bakokufa bakufa, soki bakozala bazala, mpo ye aza na poto. Haleluya! Poto eza lola te. Poto eza mboka bokonzi, toza kaka na mabele oyo ya masumu. Esther awa akanisaki likambo wana te, atalaki te lolenge ye azali aza orphelin ya papa mama, aza na ndeko te. Alobi bokende koyebisa Mardochée ye na peuple nyonso babondela mpo na ngai. Babondela mpo na ye, mpo te mokolo ya kokota epai ya mokonzi, nzela efongomela ye, mokonzi ayoka kolela na ye, mokonzi ayoka mabondeli na ye, mokonzi ayoka bosenga na ye. Aleluya! Yo na nga mpe mama, lelo oyo tozofukama kobondela epai ya Nzambe ya bomoi. Nzambe ayoka kolela mboka Angola. Tala bambula ebele Angola na bitumba, mboka mbula ebele Angola na kozanga kimia, makila etangi mingi, bato bakufi koleka na mboka Angola, oyo tomoni na oyo toyoka, oyo ntango kutu biso nanu tobotami te. Milimo bonisa ekufi na mboka Angola kino lelo oyo bainosa bazokokende. Tobondela mpo na bandeko na biso, tobondela mpo na peuple angolais. Bango mpe bakonzi oyo bazokobunda na kimokonzi baza kaka mpe bangolais. Tosenga ete Nzambe akotisa bolingo kati na bango. Soki lelo oyo moko aleki na mandeko ya moko lisusu akoki koleka, Nzambe atuta mitema na bango mpo te mitema na bango esimbami epai ya Nzambe ya bomoi. Aleluya! Molingami na ngai, lelo mokumba oyo eye epai na yo na ngai, mpo te eza na mosusu ndenge nalobi mafu mpo te ye aza na poto, mafu mpo te ye awa azolia azomela azali na problème te, mafu oyo ekokutana na peuple wana. Kasi biso tolata basaki lokola Ester, topakola putulu lokola Mardosie, tovanda na mabele lokola peuple ya Bayuda mpo na kolela mpo na mboka na biso, mpo na kolela mpo na peuple wana, lolenge Nehemi alelaki na mikolo eleki. Nayebaki kolobela likambo oyo ya Nehemi. Nehemi abondelaki mpo na mama tata na ye te. Nehemi alelaki mpo na mboka na ye, alelaki mpo na bakoko na ye, alelaki mpo na bana na ye, alelaki mpo na mabota nyonso ya Yuda oyo moyini abebisaki. Moyini, Nehemi amibwakaki na mabele. Nehemi mpe agenaki pendant 3 jours. Mama, chiffre 3 eza chiffre ya lobiko, eza chiffre ya resurrection, eza chiffre ya benediction. 3. Alleluia. Ndeko na ngai, soki Nzambe apesi yo temps ya ko jeune, mpe jeune mpo na mboka no Angola, jeune mpo na peuple angolais, jeune mpo na bana na biso, bandeko na biso, bamama na biso, batata na biso, balingami na biso, mpe bango bakonzi na biso, tobondela mpo na bango mpo te Nzambe ayokela biso mawa. Kino ntango nini tokozala na esengo na mboka oyo? Kino ntango nini bato bakosepela na mboka oyo? Tala politike mpela lolenge makambo ezokomonana. Mokolo ya voti nani ekoki te kuna na kobala bato se bavote. Makambo nini na mboka Angola oyo bakufi bazokovote? Biso nyonso toza na bapoto awa, bakombo se ebimi kuna si tovote. Etanke kutu tokei te, etanke tokosalisa baresiste te. Tala bapolitiki oyo ezomonana na mboka na biso nango. Biso toza na epai mosusu tokomema mikumba oyo te, kaka epai na Yesu Masiya de Nazareth. Alleluya! Tobuka mabolongo na biso na se, tolela epai ya Nzambe na bomoi mpo te ayokela biso mawa. Ye moto ayebi mokonzi nini akoleka, oyo akoyeba kopesa kimia koleka kati na mboka na biso Angola, oyo akoyeba kopesa kimia koleka kati na peuple angolais, elongwa na kibandidage, elongwa na banzala bato baliaka na fulu, elongwa na misala mabe ya koviole, ya koboma, elongwa na misala nyonso ya molili. Bato bayamba Yesu Masiya lokola mokonzi mobikisi na bomoi na bango, baoyo bayebi Nzambe te, mpe bakonzi na biso batambolaka na molili. Nzambe akutana na bango na lisungi ya Molimo Mosantu, alongola bango na banzela mowumbu ya masumu, bayamba Yesu Masiya mokonzi mobikisi na bomoi na bango. Haleluya! Tobondeli Nzambe na kombo na Yesu Masiya mpo te ye azali malamu. Mosusu te akopesa biso eyano. Mosusu te akobundela biso, mosusu te akobundela mboka na biso, mabele na biso, bozwi na biso Nzambe apesa na Angola. Angola eza lokola Israele, mboka oyo etondi na miliki, na mafuta nzoi, etondi na or, na diama, na cuivre, na mabaya, na mine, etondi na richesse ya bilanga, etondi na nyonso, bambisi ya mai, etondi banyama zamba. Toza na richesse nyonso. Tobondela mpo na mabele na biso, tobondela mpo na peuple angolais ete mawa ya Nzambe ekita. Vote oyo Yesu Masiya akitisa drapeau ya pembe ya kimia ya transparent kati na mboka Angola na kombo na Yesu Masiya de Nazareth. Na belema na yo na belema na yo na belema na yo Yesu Amena. Nabelema na yo Yesu. Nabelema na yo Yahweh. Abelema na tobanda kobondela kobelema epai ya Nzambe ya bomoi kotalisa histoire ya Esther. Tobelema epai na Nzambe. Ndeko na ngai, esika ozali, zwa position nyonso oyo okoki kozala, ya kovanda, ya kofukama, ya kolala na mabele, position nyonso Nzambe akopesa yo mpo te ozala mpo na kobondela mpo na mboka na biso Angola, mpo na kobondela na esika nyonso oyo mpasi ezali. Toyebi ke na ntango oyo eza na bamboka mpe eza na bitumba, kasi Nionso oyo tobondelaka yango mikolo nionso mais na semaine oyo tozolela na mokanda oyo biso tozui lokola ba mardossier ete mboka Angola ezoleka na vote mais vote yango election ezokomonana malamu te yango tozokolela epai na Nzambe tobelama epai na Nzambe kolakisa ye Lolenge bana Israeli balelaki, lokola Bayuda oyo bazalaki na mboka Suze balelaki, ke biso pe toye kolela epai na Nzambe. Mama, ozala Congolais, ozala Congo Brazzaville, ozala Camerounais, lela po na baninga ya mboka Angola, baza bandeko na yo, baza batu na yo, po biso nionso towuta kaka na koko moko ya mobali pe ya mwasi, Adam na Eve. Yango tozali kaka moto moko. Bondela mama. Koloba te nga nakobondela te po naza congolais, naza congo brazzavillois non. Bondela po te oza mwana na Nzambe. Bondela po te tozali bomoko. Totonda Nzambe na oyo alobi na biso pe tokota komikitisa na maboko ya Nzambe. Kolakisa liboso ete toza bato na masumu. Nzambe alimbisa masumu ya peuple angolais. Nzambe alimbisa bato nionso ya mboka Angola. Nzambe ayokela biso mawa pe asukola biso na makila na talo. Tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Yahweh tobelemi epayi na yo Saint-Esprit de Nzambe. Dieu éternel, la Tobondeli digne de epayi na yo louange. Nzambe na Oh bomoi. Yahweh, Papa tobelemi epayi Nzambe na na yo lola, Nzambe Nkolo mokeli ya na likolo na kokamwa, se. Nkolo. Papa naye komikitisa Oh liboso Yesu, na yo papa. Naye komikitisa po te naza mwasi na kumbama na masumu. yo, Naye komikitisa po te nakoka te netolama liboso na Nzambe, yo. Kosembola miso na nga kotala netolama na na kiti ya semboli bokonzi na miso yo. epai Nabelemi na epai yo na yo Nzambe. Yahweh, Nkolo na ngai olimbisa kumbama na yo mabunga na Yahweh, ngai. kumbama, Limbisa mabunga peuple netolama angolais Nzambe. Nzambe na Papa namemi bomoi. mokumba ya Kumbama peuple na yo angolais na mokonzi na maboko na yo. kokamwa, Na makolo netolama na yo Nzambe Yesu ya Masiya papa. Israël. Na ekulusu Le yo roi des sopaki tribus maboko de na Juda, yo. éternel à Opanzaki Dieu de maboko na yo gloire, koloba éternel ete à Dieu oyo de nyonso aza na louange. mokumba ya pai na Eh, ngai. Yesu Ngai monisama nakokitisa na yo yango. nkolo. Nako papa na ye na Oh mokumba Yahweh peuple angolais. monisama na Na yo ye na Nzambe. mokumba mboka Angola na maboko Kumbama. na yo Nzambe. Papa yokela peuple angolais mawa. Papa Alléluia. nayebi ke peuple angolais eza peuple esumuka. Toza bato na masumu. Nzambe na Totosaka bomoi yo Nzambe Yahweh. te na makambo nyonso ya mbindo ya bosoto ya mabe etondi na mboka Netolama Angola. Nzambe. Koyiba, koboma, koviole. Tala mabe Eh, nkolo papa na mboka kokota ya na banzela Angola. ya molili. Tala mabe Kokumbamela Yahweh, banzambe tala bato balingi ndeko. banzela Kasi ya yawe nga mabe. naye kosenga Tala mawa na bato yo na ndenge balingi bandeko na banzela ngai ya nyonso ya mabe peuple Seigneur. angolais ete Tala Nzambe, bato yo ndenge limbisa balingi. biso. Papa, Mabe limbisa biso na Saint-Esprit, mawa na yo. yoka biso Limbisa mawa biso, Nzambe, Papa. Toza na Nzambe yoka biso mosusu te, mawa, tokoki kosenga na ntongo oyo po te yoka biso ayoka mawa mawa ya Nzambe, peuple yo nde angolais, po te ozokisaki akoka Egypte, kolimbisa peuple zokisa angolais. oyo Kaka yo, azoluka. Yesu Masiya, Nzambe na Oyo bomoi, Yawe, oyo okoki zokisa oyo kobikisa biso, azoluka oyo bomoi okoki na ngai, kolimbisa biso zokisa na oyo kokufa azoluka pasi masumu. ya Nango Angola, mpe zokisa tosengi ye, makila na yo, Yesu zokisa ye Masiya, au nom de ebanda Jésus, kosokola mabele ya Ngola, zokisa ye au ebanda nom de kosokola Jésus, makila balinoso nyonso, zokisa ye ebanda Nzambe ya kosokola Israël, masumu nyonso, zokisa ebanda ye Nzambe kosokola ya papa Lola, nyonso ya bosoto zokisa kati ye na mboka Nkolo, Ngola. zokisa Sokola ye moko Éternel mosusu à na Dieu, biso, obanda na zokisa bamikolo ye le kino na roi des bebe rois, bazokotama na mboka zokisa ye oyo. le Papa, prince de banda la paix, kopetola biso na zokisa makila na yo, l'Éternel na à Dieu, kombo na Yesu zokisa Masiya de mokonzi wa Nazarete. bakonzi, Ezala bakonzi na biso zokisa, bazotambusa bamboka, weyisa ezala minduki bakonzi ya bazokokwela Satana, bakonzi, Papa Nkolo, weyisa bango limbisa bango. Nzambe, Yawe, limbisa moko weyisa mosusu na bango, bango. Nzambe, weyisa kotala bakonga bango na bango te. Yesu, Tosengi mawa na weyisa yo na bomoi bango, na bango, mpe oyeba mopanga na yo, kopetola bango na makila na yo, mopanga Yesu na yo, Masiya. Bazala na mopanga bomoko mpe na yo bazala na Nzambe, bolingo na kombo na mopanga yo, na yo Yesu Masiya Yawe, de Nazarete. mopanga na Oza yo, Nzambe, kotikala Nzambe. bakweya, mopanga na yo Nzambe, Loba batelema te Yesu, liloba moko mpona batelema nga. te, batelema te, Loba ye bakweya, batelema te, liloba moko mpona kweyisa bango ngola na mopanga, nakomi batelema te, kobanga. kweyisa bango na Yesu mopanga, loba mpona batelema nga te au nom de nakomi Jésus. na Alléluia. suka. Bundela biso Yaya Nzambe, loba, bundela oh biso, loba ye bundela loba biso, bundela liloba biso, moko mpona bundela ngola. biso Yesu, Yaya loba bundela biso ye Nkolo, bundela liloba biso Nzambe moko na mpona bomoi, ngola bundela biso tokomi Éternel na Dieu de gloire, suka. bundela biso Yesu Nzambe. loba mpona ngola Alléluia. tokomi Tongana kobanga. Yawe. Yesu loba mpona ngola banguna balobi ye kimia eza te mpona ngola bayini balobi ye lobiko eza te mpona ngola. Papa, toye epai na yo. Papa, loba mpona ngola. Papa, tokomi na suka. Papa Yawe, loba mpona ngola. Tozobondela kosenga liloba ya suka ezalaka kaka ya Nzambe ya bomoi. Ntango biso tozobunda, ntango biso tozoloba makanisi na biso nyonso ya bomoto na biso, makasi na biso esukaka, kasi maloba Nzambe elobi na biso ete esika makasi na biso ezosuka, Yesu Masiya, Nzambe ya bomoi, abandi kosala. Ester, ntango bajeûner banda 3 jours, soki ocontinuer na chapitre 5, okomona ete troisième jour, na troisième jour, na troisième jour oyo Yesu asekwaki, na troisième jour kufa akwesaki nyonso mokili oyo, na troisième jour Ester akotaki na lopango mokonzi, mpe mokonzi atandelaki ye nzete. Mokonzi kutu akomi kolela, mokonzi akomi kobanga. Nango biso mpe toyeba kobondela ete tozokota na lopango yaki mokonzi na le 24 wana ekozala forte. Gloire Biso à toi, tozokota na Seigneur. lopango ya mokonzi. Alléluia. Tozokokota, mokonzi afongola baporte nyonso, mokonzi apesa kimia, mobeko wana ya kufa ekweya na nkombo na Yesu Masiya. Makambo nyonso oyo ezala biso tobanda kobanga bato, tozokota, kasi mokonzi nde ye moto akolenga mpona kofongolela biso nzela. Nini bolingi? Nini bolingi nasala mpona bino? Nini bolingi nakokisa mpona bino? Nango ezala liloba na biso ya kosenga epai na Nzambe, mpo te liloba suki eutaka kaka epai na ye. Tobondeli mpona le 24 oyo ekozala forte. Tobondeli ete Nzambe ya bomoi ye nde aza na liloba ya suka. Biso bato, bakonzi, banani, baaméricain bakoki koloba, kasi liloba ya suka ezakaka epai ya Nzambe na bomoi. Tobanda kobondela epai na Nzambe. Alleluya. Yawe. Tobele misusu epai na yo. Loba liloba suka, papa, mpona mboka Angola. Loba liloba suka mpona bapreparation ya baélection. Yo nde oza na liloba ya suka mpona kimia ya peuple angolais. Yo nde oza na liloba suka mpona esengo ya mboka Angola. Yo nde oza na liloba suka mpona baélection nyonso. Lolenge ozalaki na liloba suka epai ya Ester na troisième jour ya jeûne na bango, bakotaki na lopango ya bokonzi. Jeûne oyo ezali nde kosenga na biso, papa, tokoki kojeûner to te, kasi lolenge tozobondela mokolo na mokolo, lolenge tozosopa mitema na biso epai na yo, lokola Ana asopaki yango, azwaki mpe eyano po te amipesaki corps et âme epai Yesu ya osopaki bokonzi. makila Biso pamba mpe te. tosopi mitema na Osopaki biso na makila ntongo pamba te. lelo, kolela Osopaki epai na yo, makila pamba Nzambe te na bomoi, Yesu. na ntina na Osopaki peuple makila angolais, pamba na te ntina na Jésus. mboka na biso Osopaki Angola. makila pamba te Pesa Yahweh. biso etondi na Osopaki bozwi makila oyo pamba te etondi na nekuluzu mafuta nkolo. nzoi, etondi na Tobeleli yo milike Nzambe ya oyo etondi na Israel. bozwi nyonso. Tobeleli yo Papa, Nkolo. toza na posa ya Tobeleli mabele yo na Nkolo. biso, toza na posa Tobeleli ya yo mboka Nkolo. na biso ezala na Tobeleli yo kimia. Nkolo. Yawe, yo nde oza na Tobeleli yo liloba ya Yahweh. suka. Tobeleli Oyo yo bayini Nzambe. bazokoloba Liloba eza suka na ezali nguya epai na yo. te. Oyo Liloba nyonso ya bayini suka ezali epai na yo. bazoprépare eza Liloba nini ya sans suka ezali te. epai na Biso yo. tolingi tomona Liloba ya loboko suka na yo, ezali Yesu epai na yo Masiya de Nzambe. Nazarete. Papa, makila Liloba setanga ya oyo suka ezali etangisi epai na yo ekoki. Papa, Nzambe. makila ekoki Liloba ya kotanga suka lisusu ezali te epai na yo kati na Nzambe. mboka Angola, Liloba ya na suka kombo na ezali yo epai Yesu na yo Masiya. Seigneur Papa, Jésus. Oh, le tozobebisa Dieu de nyonso gloire, eza milimo Alléluia. ya guerre Le Dieu kati de na gloire, mboka Angola, na Saint-Esprit. kombo na yo Le Yesu Dieu Masiya. d'Abraham. Nani oyo Le Dieu akobunda? de Bayini Jacob. oyo bazali Le Dieu kobundisa baza kaka d'Isaac. bana ya Angola. Le Dieu Bango na bango, créateur, bana Angola, Alléluia. babomana. Le roi Papa, des rois, ezalaka Jésus-Christ te de mpe Nazareth. ekotikala kozala Ozali lisusu Nzambe te likolo kati na na mboka nyonso. Angola. Biso Au nom de tosengi Jésus-Christ de kimia na yo, Nazareth. Yesu Masiya. Kimia na yo Kimia Yesu na yo batela. evanda ya libela Kimia na libela. yo Yesu Tolingi batela. page ya solo Oh kati na Yahweh, mboka Nzambe Angola, na lamusa kombo biso. na Yesu Lamusa Masiya. biso Kimia tolamuka. mokili apesaka Lamusa te, biso yango tolamuka euta na lola, Nzambe. ekita na mboka Lamusa biso Angola, tolamuka etouche Nzambe. mitema Liloba na yo ezala mwinda. bakonzi, etouche Liloba na yo peuple ezala nyonso ya mwinda Angola, Yawe. kozala na Liloba na kimia yo ezala oyo mwinda. outa epai na yo, Alléluia. Nzambe na Liloba na bomoi. yo ezala Papa, mwinda totondi éternel yo, à Dieu. tokumisi yo po te Alléluia. ozali malamu. Alléluia. Na makasi na ngai Ngai te, te, na nguya na na nguya na ngai te, ngai te. na bolingo na yo, Nzambe, yango Yango nyonso nyonso ekoki. ekoki. Na makasi Kasi na na ngai ngai te, te. na nguya na ngai te, Alléluia. na bolingo na yo, Nzambe, yango nyonso Merci ekoki. Seigneur Jésus. Eza kaka na bolingo ya Nzambe yango nyonso ezali kokokisama. Gloire à toi, Nango na ntango Saint-Esprit. toyeba kotonda Nzambe. Ndeko na nga molingami na nga, banda kotombola Nzambe sikoyo, banda kotonda Nzambe. Loba na Nzambe: natondi yo na ntongo opesi nga, natondi yo na pema opesi nga, natondi yo na moma oyo. Nzambe, olobeli biso, olakisi biso histoire ya Mardochée na Ester, olakisi biso oyo peuple ya Bayuda basalaki. Mpe papa, nazotombola yo mpe mpona mboka na Angola, nazotombola yo mpona peuple angolais, nazotombola yo mpona bakonzi ya Angola, mpona baparti nyonso na kati ya mboka Angola. Nazotombola yo, Yesu Masiya, nazotombola yo lelo mpe libela na libela. Nazotombola yo mpona bapréparation d'élection, nazotombola yo mpona mokolo oyo ya le 24. Nazotombola yo. Totombola Nzambe na nyonso mpe na suka totonda Nzambe na oyo asaleli biso na ntongo na lelo. Tobondeli na kombo na Yesu Masiya de Nazareth. Yawe, merci papa. Naye kotonda yo, naye kokumisa yo, Nzambe, na mokolo kitoko oyo toyebaki ete na moma oyo toyeba kosala oyo tozali kosala. Opesi biso nguya na maloba kitoko olobeli biso na kolakisa biso bana ya Israeli, Bayuda oyo bazalaki na mboka Suse. Ntango problème ya koboma bango eyelaki bango, papa, bamibwakaki na mabele. Papa, balelaki epai na yo, basengaki lisungi epai mosusu te, bakendeki na banganga-kisi te, na bamarabouts, bakendeki na bamagicien te, na bafuti te, kasi bayaki epai Nzambe na bomoi, bayaki epai na yo, Yesu Masiya. Nango lelo mpe biso na ntongo na lelo, bamama, kofukama toye epai na yo, Yesu Masiya, kolela Nzambe epai na yo. Nango papa, totomboli yo, tokumisi yo na nyonso yo osaleli biso na mokolo ya lelo. Totomboli yo na nzela liloba na yo, totomboli. Totomboli yo na nzela oyo nyonso olobeli biso. Totomboli yo mpo na bomoi opesi biso. Totomboli yo Nzambe mpo na sujet ya mboka Angola. Totomboli yo mpo na mabele Angola. Totomboli yo mpo na peuple angolais. Totomboli yo Yesu Masiya likolo na nyonso. Totomboli yo Papa likolo ya bokonzi ya mboka Angola. Totomboli yo Nzambe ya bomoi likolo ya baparti nyonso ya mboka Angola. Totomboli yo banda na moto ya liboso kino ya suka oyo azobotama na sekondi oyo biso tozobondela, na miniti oyo biso tozobondela. Papa, totomboli yo Nzambe na bomoi, kumama na yo, netola Tozali na posa Yawe ya moto akoya kokamba mboka, Saint Esprit de Dieu. Tozotombola kombo na yo, tozotombola bunzambe na yo Papa, tozotombola kiti na bokonzi na yo Nkolo, tozotombola yo na nyonso Papa, na nyonso ezoleka na mboka Angola. Ngai natomboli yo Jesus, nazotombola kiti na bokonzi na yo Yawe, natomboli kiti na bokonzi na yo na minduki, natomboli kise na bikonda ya basanda osanda babakoria baba. Haleluya, oza Nzambe likolo na nyonso. Nkolo, nani akokani lokola yo Yawe? Telemisa mopanga na mboka Angola, telemisa mopanga Jésus, telemisa mopanga Éternel, telemisa mopanga, telemisa mopanga Yesu, telemisa mopanga Nkolo. Mawa na yo Yawe, mawa na yo na mboka Angola Nzambe, mawa na yo na mboka Angola Nzambe, mawa na yo na mboka Angola Éternel, mawa na yo na mboka Angola Nkolo. Tombola mopanga Yesu, tombola mopanga, tombola mopanga, tombola mopanga Yesu. Watu sambola watu sadisa wizadom wiza wiza wizadom wiza wiza wimbola mbieto katula bola lieto katola. Wiza wimbola mbieto. Mbieto. Amen, amen, amen. Amen.